Bino banyé na bino ça na na dal la Kofi. Ah! Est-ce que Kofi nié na ça na badal na bino? Bama souba na bino et ça na nda kwa Kofi. Mais Kofi a souba na banda kuna bino té. Ba wangila na zolo ba bien, ba nié na bino, na ba masuba na bino, et ça na mam na mon fleuri. Et ça pas Kofi o lomide. Kofi a souba na banda kuna bino té. Décision au Kofi a suivi. Eza pona bato balobaka comme on est nenga mabé. Ah! Eza pona bato balobaka comme on est nenga mabé. Ba misusu na yo ki ba komina ba commenter ba lobio lokola boy na kombo a Kofi. Biso to benga e Antoine. Ah! Obenga Antoine. Obenga Kofi. Lokola liste na yo kombo na eza na kati a liste. Loba kombo ya Kofi na ndenga bien. Naza ko appuyer décision oyo. Ba kanga bango ba sala ba prison. Ezana mutu moko ya mbongo ebele na mboka oyo soki pasaka na mbongo ngwebele soka saka na mbongo ngwebele te eba na kati babwa kangai na ba podium na bango bilama na nge katana na declare bilama na ngai na declare kaka bilama na nga ba futa mais achanga na prison ah na declare bilama na ngai ya pamba yeko mutu wa mbongo la futa ka bilama na kimia. Mais Andy Machanga na prison, nala la 10 jours na kati ya kasho. Kasi, le même moutou wana, moutou a zo finga ba foyer batou, moutou a zo finga liboté a Kofi, moutou a zo finga madame Cindy Lecker. Bazu ba kangise pona ko pesa punition, ya ye ko bimisa ye. Ah! Ya ye ko bimisa ye. C'est-à-dire, ba tuebele na mboka oyo, tozo mona bango loka baza ba responsable, mais baza ba irresponsable. Na outi kote la Karine Mokonzi, Nzoka tangu bakangaka ngai Karine a publié kana ba page na ye ba benga Karine po Karine a supprimé ba page wana bozo bosana ba passe biso to monite na ba Karine Mokonzi o monite vo zo mona te vo YouTube a tebele ba ina lo yenge tuna ba Frank Stemai ba biso ba passe to mona na bango tuna ba Karine Mokonzi ba biso ba passe to mona na bango lelo ti bazo nomenga Goldberg a YouTube chaîne nyonso ya Congo ya YouTube. Et l'on n'a pas kati. Ah! Chaîne Nyonso. Les lotos ont une chaîne de belé. Musicien Vandi a été critiqué par papa. Pour vendre la chaîne, on a le babilo belé. C'est moi. Bato Nyonso, bâti ba comme on a une liste. Omoni moutou a tinda gabino. Boya koloba ma bepo na Kofi. Soit disant ba wangila. Ah! Soit disant ba wangila. Ba nye na bango ti le lesa na dal ya Kofi Olomide. Ah! Ba dal na a papa na zo bimisa biloko moko lelo suka. Kofi Olomide a bokoli batu te. Mon fleuri ozo mona mon fleuri. E bokoli batu na nda kwa Kofi. Bino ba nye na bino za na dal ya Kofi. Ah! Est-ce que Kofi nye na ese na ba dal na bino? Ba mama bo limbisa na bimisa ka biloko. Tokei bolimbi sana bimisa biloko tokei ba wangila ba nyena bino sana nda kwa Kofi ah e loko wana matie ah! Kwa listete Kofi a suba na banda kuna bino te lelo liste bimi bolo baka malamu pona Kofi po batu wana nyoso wana soit disant Kofi mutaboko li bango ba liena nda kwa Kofi ba latina nda kwa Kofi. Ba Melina nda kwa Kofi. Le lo soi-disant. Ba comme ko lo ba ke ba uta na ba orchestre nyonso wana. Boye ba na pona Kofi Olomide. Ben grand. Boza ben grand. Ngai soki na ki mutu muka solo ba mabe pona pasteur de la foi. Nako pante na ko bimisa mi chopone na maboko. Kofi Olomide fois à la protéger. Batu bazo fini si sa Kofi lelo. Eza bano ya bote o ba nye na bango eza kuna na mwa fleri. Ah! Ale sabino aboko la bino. Papa, natanga ba komo na bino nebo aneko wela potopota di distol. Ah! Natanga ba komo na bino nebo aneko wela potopota di distol na ba neko tika. Boni boeko. Bonjour na mon fleuri avant répétition. Bon les makayebu bon les na bakuanga. Ah! Parce que personne m'a inavé raison mon retourne tout que nous la na mai tina pompi. Koni. Vous les wangila. Vous blaquez avec les gens et comme ni nyango.
le lo kofi akoma mutu mabe le lo kofi akoma ndoki bobo seni bola munyo su ya kofi boni boyeko katela isoki yo mela soupe na ndago kofi te ah katela isoki yo suma na toilette ya kofi te katela isoki ba nye na yo ti le lo zo deranger biso et ça na da la kofi o touché vie privée ya kofi o lomi de papa togo kanga yo tout la soko mutu ya ko bimisa bino aya ko bimisa yo ah Togo kangabino tout la soko mutu ya ko bimisa bino aya ko bimisa bino loko la bosela ba relation ba magistrat to yebi yango to yebi ba biloko wana mboko zo mona soko moni ba kangi yo tuna mutu akangi sio tuna na école la magistrat grand foyer en aleki biso to vivwa yango poti ka vie ya didiston na papa na ye ah bozo ko ta vie privée ya didiston na papa na ye le grand mo pa opona nini bango ba bazo ko tango ba to bazo tia des autres makasi na vie privée ya didiston na le grand mo pa o et se ba wangila Salut la famille, bonne année, bonne année à tout le monde. Bateau banina rappelle love quoi, bateau love et tout ça, bateau love et yo kanilaka. Rendez-vous mourir le 17. France nous rendez-vous à Ramoro le 17 février à Liessan. Comme vous le savez bien, la salle 4 figures. Tu as vos sucrés, Villa, Liessan, à 1 rue René Mailleur. Avec ce boudino soleil, waouh. Bokokoboma soleil, tikela yanuarite. Sokokoboma le roi, tikela ye de wotana. Donc vous verrez nombreux à partir de 21h, le 17 février. Robin a rada sa bombe, donc. Faites des amours, quoi, y'a amoureux. Vous n'avez rien, à une raille, voilà. Salé la yéga à la jour, vous voyez béni. Toutes générations confondues, rendez-vous n'est pas manqué, il y a tous ces pays-là. Et 17 février, ma vie dans la danse du moment, bombé. Allez, bombé. Petit caboya, bon, à kilo à Paris, charge. Petit qu'elle a mon âge. Donc, Saint-Valentin, qui tout court. Nous savons que papa, vous n'avez pas de bénéfice. Qui m'a dit tout, vous allez barrer, manez, à la caca. Tout ça, masse basse, vous allez, Johnny. Nous avons Avatar à Rosala, Equal à Rosala, Bébé Jasper à Rosala, Bamoutou à Rosala, donc, pour y aller belé, et puis il y a pas signé à Rosala. On est ensemble, Bayero. Junior Tunga. Las Vegas. Débat au Nil, boss. Écurie sans problème. Papa Miel. Je suis là, je reste un désert. C'est tout nouveau. Salon de coiffure et grande boutique de vente de produits de beauté. City Air Beauty, spécialisé dans la vente de perruques, tissage et closure de grande qualité aux prix imbattables. Un salon de coiffure pour hommes et femmes. Au numéro 4 de la Grande Rue. 91 260 Juvisy-sur-Orge. À la sortie de la gare de Juvisy, prendre la sortie mairie ou marché. En face de la Banque Populaire, prendre la gauche et longer le chemin de fer jusqu'au niveau du pont. Votre salon de coiffure, City Air Beauty, est situé à droite, donc à 6 minutes de la gare. Pour la beauté de votre chevelure et pour soigner votre look, une seule adresse. City Air Beauty à Juvisy. C'est bien là et nulle part ailleurs. Avec facilité de paiement en 4 fois. Du jamais vu. Ouverture du lundi à vendredi, de 10h à 19h30. Les samedis, de 10h à 20h30. Votre réservation au 01 72 49 47 59. Ou bien au 06 60 97 08 18. City Air Beauty à Juvisy. C'est votre nouveau salon de coiffure au top et bon gaga. Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait
de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi, j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossia Moka. Jack Pemba, Belade, Inoel Ngoya, Carissa, Eloti, Carissa, Boutique Aloha, Nathalie Bumba. Aïe! Bana Poto, Bana à Paris, Bana à Mokilmo Bimba, Restaurant chez Djonga, hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule, oyeye li sousou na makambu ya sika, c'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T, surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti, bazali na plus de 80 places assises, mais, kote ya bilubu, enga ye, awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso, eza l'Africain, to européen, kasi, pona ba Congolais, fanda na onye po awa, okoli ya po kukata mousapi. Yomu ton gosa sa fête ya anniversaire, baptême, mariage, conférence, torenyo mokoboye, yaka awa na restaurant chez Djonga, oyo, ba fandi sa masolo tu, joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa, yo moto lingo sala emporte, ndengo sali commande, kaka sikoyo, balambe liyo, mbalamoko mbalamoko, pe ozuyango za mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours, di lundi au dimanche, 7 jours sur 7, a partir ya 8h ngingo, oza mubimba. Oyo, adresse na yango, Zouami na 4ème rue. François Villon, 94 230 Cachan. Bon abato, oyo, wengbosala, commande, ton réservation, okoyoko benga na numéro ya téléphone, oyo. Malolo. Oui, frère, ma vie tchonga. La pomolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La katakin, c'est du masque. Restaurant chez Djonga Yangonde Fande Sibi Lubutu Awa Nakati à Paris Pena Mokil Mubimba Eokan. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par 001 Mathieu Bonche, char de la jeunesse congolaise. Mathieu Bonche face à l'Itéa Kanda, les Goldbergs de YouTube. Frappe Nalé, frappe na retour, Moutakala Nankolo. On va parler par rapport à décision. Oyo Kofi Olomide azui atangi kombo ya ba journaliste atena liste botanga ka lisusu kombo ya mopao mokonzite. Est-ce que ezama lamu to ezama be? On va parler aussi le 24 juin Ferregol au stade des martyrs, donc c'est l'actualité aussi parce que il y a beaucoup de Gaulois bazo uta Paris bazo uta Mosika bazo ya pour soutenir l'artiste Ferré Gola. Et pourquoi pas, tu reçois un talipé, ma soeur, Balingi, comme ma député, Balingi, promotion, Matanamissa, na bango page publicitaire, Ezali, entre Mathieu Bonché et l'Ité Akanda. Et puis, tu reçois un journaliste, Bazo critiqué, Mopao, Cindy Lecker, et ça, là, vraiment passé. On va parler ça avec Moutakala Nankolo. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Nicolas Onyanze. Futur député, merci à Docteur Olivier Kitambo, le docteur le plus responsable. Napesio Bambo Tebele, merci à Yuyu Kabwiku, Yadegol Mata, merci à la chroniqueuse Marlène La Tortira, depuis Luanda Arota Labisso, et pourquoi pas Landou Mozinga Mokonzaren, Bonheur Louyeye depuis Mosika, Nabo Sanité, La Joie Amado Pichuna, Bandeko Tuvalingara Mathieu Bonche, Trésor Mouchi, futur député, il y a Fondation Mouchi. Na bosanité, il y a des Gaulle Mata,
et pourquoi pas les millionnaires congolais Arsène Toya, Francis Mavi Perdo Talabiso, Naloba Kiboy, Motoro Longolabiso, Sony Nachangu, c'est toujours Romox, Yannick et Kinia, les millionnaires, merci beaucoup à Pablo Kini, les jeunes déclarants. L'ité à Kanambotenayo. Voilà, Mbote Mathieu Bonché. Tate à l'icolo à Pambola yo, bisona Mathieu Bonché Tolinga, tant que bandi, bisona. Fongola! Tant que bête à l'isolo, moukolimo, qui les ont monnaie. Qui les ont kende? Messieurs, Biabilo, Kouano Betaga. Ah! Na, moutakala nan kolo, un contre tous, et pesaka kitoko. Voilà! Yango tozolo batou, moma, télévision moko batou. Eh belé! Et puis tout ça, même s'il te. Batou, bazo, talabiso d'une manière impossible. Na mona nan ba chaîne à télévision à YouTube. Mais chaîne Oyo na émission ne appelle la plus plus. Ezana kindoki. Ah! Chaîne Oyo na émission no appelle la plus plus. Ezana kindoki. Po emati sibiso na niveau non to mata bongote. Ah! To le kapi na ba chaîne ebele. Mais komata automati lelo. Et comme il ka mususu. Ezokota. Ezokota batuko? Ezokota. Na pesi ba congolais nyonso na kabolité soko za congolais ndo ya mambote oyo mais soko za étranger o ya mbangote ah po ya mambote na ngafuza la congolais au eza mbote eza nuno makamu ya parti prité na pesi mbote na tous les congolais ya monde entier ya wenzambe tata na ngaya likolo apambo labino c'est bien moi Goldberg de YouTube un contre tous Moutakala nan kolo, frappe nan le, frappe nan retour. Ngande moutou nan tika YouTube nan defo. Soki osa nan moutou azo menanse yo. Luka ngayi, na YouTube, na gobimi sebele. Ah! Soko luki ngayi, solution li kamune ko zwama. Ngayi naza patriote. Yamboka? Yamboka. Na bunde la kaba kongole o baza feble. Nenge bible zolo baba o baza makasi. Bon soutenir ba faible. Voilà. Ba faible ça ba nani. Bato ba botoli lupangu. Ah! Bato 12 mois impayé. Ah! Bato bazola la libanda. Bato bazo bundela mboka. Bato bazana katia ba difficulté. Voilà. Ngana za molobeli ya peuple congolais. Ya peuple na biso. Ya peuple na biso. Et puis peuple ka ya Kinshasa te. Na ba obazana Uganda. Ah! Na ba obazana Uvira. Ah! Na bo bazana masisi. Ah! Na bandundu na libanda taku. Et l'autre. Ah! Baza ebele partout ti na ba Congo ti na este partout Congo mobimba na bunde la kabango. Même i ba opi bazana libanda mboka. Bazana ba problème ikuna. Ya ba mabala na bango. Na bunde la kabango. Ndeti dernièrement attend on a outi voyage na zoya. Na kuti discussion na kati avion. Moi sina mobali bazo swana. Babi minda kumoko. Moi ça le bien à quelle province Moussous mobile pas le bien à quelle province Moussous va coûter na carte avion et loko wana ah va coûter na carte avion c'est que moi ça bimanga la kaka mobilité mobile pas à la kaka moi cité abimanga la kaka moi cité wana ne sous abitumbonga na bundaka voilà tokota na page publicitaire awa soko zate sege Congo yebiyote ah awa soko zate sege Congo yebiyote voilà na banda awa Tozali na kulutu na biso oya sala ete changu ezala propre. Soki tozo tanga ba immeuble parmi ba immeuble ya propre. Tozo mona kulutu bienvenue Kamba Apocalypse 22. Mais futur député. Oui, futur député. On va voter encore. Tata Pambola yo futur député kulutu bienvenue Kamba. Bisika bizwa miyo azole la biso mabalovi bobwa kanga kitoko ah bobwa kanga kitoko bienveni Kamba kulutu na ngai grand frère bienveni Kamba na kolala kuna okolala okolala lala te pona nini okolala me okolala na nalo yengete faut vieux pes autorisation olala kuna honorable azokoma député da mbongo na ye To lingi ba na changu ya solo. Voilà. Bangonde ba koma ba konzi ya lobi po ba sunga mabele. Bangonde ba ebi mboka bien. Merci na agence de voyage Eric Travel. Eric Travel a lobi boye. O lingo tembo la partout monde ati. Contacte a tangayi. Contacte bango. Oko sepe la pe. Oko tembo la mokilimo bimba. Grâce ya agence de voyage Eric Travel. O lingo kende Mexique.
Panama, partout, Amérique, Canada, Europe, Asie, Océanie, contactez agence de voyage Eric Travel. Merci na ADG Eric Mwamba pour na musala kitoko. Na kati ya Belgique kuna na Alost mwana mwasi wazo sepelisa batu ya bengami na kombo ya Unish Banze la fleur du jour femme intelligente Unish Banze. Oh et ça parti mboka bodila mpuya afa to kota na actualité et to kena nu et ça na nu parti moko ya kitoko musala Unish Banze azo teke la biso en ligne tout nyonso za na ngopo sa oningo sala Western Union Monogram Ria Kende na boutique Unish Banze. Et c'est ce que je veux dire, na kati ya Belgique na Aloste. Femme intelligente, yene mutato sala ete, ba Kongolo baza na Belgique, ba Somba, ba Lia, ba Tinda, ba sala pe ba commande na bango Aline, Tata Apambola Unish Banze. Merci na femme sociale. Maman Oyatika Gabana te, Maman Odette Tibambe. Femme d'affaires. Femme d'affaires. Odette Tshibambe. Odette Tshibambe. Maman, Nzambe apambola yo. Ba Kongole boza na Tchangu. Nansele. Na Maluku. Na Njili. Na Masina. Na Kimbanteke. Tika na ebisa yo. Toza na centre hospitalière initiative plus na kombia ya Chips. Na Kanyangwa. Na Chips ide. Chip. Ya Mama Olivier Mbekabila. Ya Mama Olivier Mbekabila. Mama di Mama. Mama ni Mama. Nengala zo kuta. Na yete. Te. Tika biloko wana. Ah! Mukole zali. Ah! Mama salaka na guna ye. Eloko zo kamu sangai. Na mama olive le mekabila. Azo se plane loko na wana. Ah! I! Ugomu na zizi hende kona ngati. Na za gafu. Na kese la ngo mama. Na za gafu wa bashinyo kabila. Ah! Na wa yusa shinyo kabila. Leki na ngane mutabengi sakabatu. Ngana koka. Ebi maloko wa bafantika ya maka mteosala. Et ça, c'est sérieux, papa. Ta publicité, papa. Au moins, il y a un Congolais. Il n'y a pas de fantir. Il n'y a pas de landa. Au moins, il y a une hernie, appendicite, kyste, prostate, oh, bah, pancréas. Ma ta kouzoul. Té. Quand tu as pas malade, je suis dit, oui, il y a une instance. Il y a une infirmerie. On est infirmier. Voilà, Moussa, il y a docteur Kitambo. Olivier Kitambo. Olivier Kitambo. Bisopeto zana docteur Chalaja. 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 Wana zana. Wana zana. Na ship. Yazana ship. Sona le bien traité yo. Chalaja. Eh. Ah, c'est gaza ma yele. Toyena dialyse. Dialyse, c'est ça pour na bateau ba bela kabarin. Bateau ba chandra ba ma kila pamba pamba. Soko kena centre hospitalier initiative plus ship. Bon moyna yo, obiki. Tata voilà. Pambola. Basali nango. Merci na PDG Costa. Couleur. Patron ya. Limité. PDG Tata Pambola yo. Tozo okona sango. Merci na Kelvis Nkoyi. Le fils de promesse. Kelvis Nkoyi. Nze mune beti makasi hein. Feraza makasi hein. Ah. Namboko feraza makasi hein. Togo lobela le 24 hein. Voilà. Karate. Merci na Angelos Don Pablo. Na Katia Tirki, na Istanbul. Mokonza Tirki. Mokonza Tirki. Bailleur de fonds. Bailleur de fonds. Angelos. Batounion, ce qui va créer une entreprise na Katia Tirki, na Istanbul. Luca Angelos, Don Pablo. Tata Pambola yo. Merci na Kenny Boutique. Boutique Kenny. Oya Latsa Kingaï, Kenny Boutique, Tata Pambola yo. Et l'on a bienvenu sur le. Et l'ongo na jiliti mavungu na mouté na yo atinde la gyo bilamba. Papi Kadiata. Papi Kadiata. Les jeunes managers. Les jeunes managers. Manager international, merci na Boda Fashion. Boda Fashion. Soko lingi olata kitoko, kimamba luka Boda Fashion. Talaba grand frère nanga obazo soutenir nga lisu makasi ko leka na changu. Merci na Jigal Fikipo. Poto na poto. Mbuta Bwon. Nyemewa. Mbuta Bwon. Mbuta Bwon. Petit député. Petit député. Mbuta Bwon. Nyemewa. Eh. Bato baza mystique hein. Jean-Luc Moukoko. Yabiso Moko. Yabiso Moko. Babo Maka Moto na pétrole. Té. Jean-Luc Moukoko. Tata Pambola yo. Pichu Kimpuela. Kimpuela Pichu. Tata Pambola yo. Kulutu Pichu Kimpuela. Double boss. Bosco Sakata. Ma gros bisou. Bosco Sakata. Ah, Ignace Bangala. Bangala Ignace. 5 étoiles. 5 étoiles. Ignace Bangala. 5 étoiles. Bazo Mazita. Mwana Mumbala. Mwana Mumbala. Tata Pambola yo. PDG Dani Sable. Samuel.
yesable yene mutatali makambo azelu na changu so nena zwa ndokoto nanga zo bandotongo zo azelu ya ofele PDG Dani sable ah merci na maison qui t'aime c'est Pablo Kitambala Pablo Kitambala tata pambola yo aimé ponda dollar boss tata pambola yo Georges Kitenge moi na Paris ah Georges Kitenge kulutu moi na Paris ADG Ricky Mwamba tika to kangana no page publicité to principe mbote na musicien international Samuel Makanda Samuel Makanda oh atanga na États-Unis ah eloko wane yaki nzembo zo beta te na ningina te eloko yali ezali eh ezali tata pambola na ninga ge koma le comme le vision Samuel Makanda Samuel Makanda mwana mama Janette mwana mama Janette na papa Alfonso to bete lio mbonda bete la Samuel Mbonda Samuel tata pambola nisi kezo kana tala ki clip yo kana clip kitoko Samuel Makanda Makanda zo beta ba gros bisou ba kongole ba zosila e bongo bosani RJ Kaniera Kaniera nakuna na Lubumbashi Kaniera RJ Kaniera mwana mobali zo sepeli sa batu makasi na musique RJ Kaniera Tous ceux-là, Mercedes Zema, maman Zaba Pambola. Merci beaucoup. Bazo tala biso pepa ya Niki ni ya Rombox. Rombox ya tala. Bazo tala biso listo se pa ya Nicolas Onyenze, futur député. Ya Zagaga. Azali. Na docteur Olivier Kitambo. Bozo lia mabe, hein? Togo lia kaka. Lite ya kanda. Bozo Trezor Mouchi. Trezor Mouchi, Fondation Mouchi. Futur député. Toke sikoyo. Lite ya kanda. Totali Koffi Olomide. Voilà. Attaque ambassadeur munene ya mboka. Eloko na lingaki oloba yango wana. Koffi Olomide qui est notre ambassadeur mukolo album Les Jeunes. Oezo sa succès album kitoko banzembo kitoko. Oui. Asali lettre na ya suite décision. OK. Ba journaliste tangi ba kombo. Batanga su kombo na ete. Idée ya nomoni yango boni. Voilà. De mboka. Un homme responsable. Fois soit ba décision pour na vie na yi. Ah! Un homme, un grand homme responsable, faut avoir une décision pour la vie. Trop c'est trop. Trop c'est trop. La République, il y a Congo. Les gens congolais, comment ils ont la musique qui tope moi dans le Koffi Abimisi pour avoir succès, cible n'est pas ma casse, c'est comme Koffi Olomide. Ah! Koffi Olomide, les grands mots pao. Na kolobela mwa makambo ebele na kati awa mais avant na kota na likambo ya Koffi Olomide na Mozindo merci na ba Golois pe ba Goloise nyonso partout ya monde atie nenge bozo continuer ko soutenir ngai ko soutenir ngai un contre tous mutaka na nkolo nga pe na za reconnaissance ko remercie bino programme na biso ezale le 24 le 11 oyo Jesse Denis na concert a munene na Paris voilà. Oyo ako sepeli sa ba français ba onyon so ba vanda kuna tata pambola yo na bosanite le 24 juin e kozala mobange na concert fête ya musique na stade des martyrs tata pambola yo merci na ba Koffi fina ba Koffi eti nyonso nenge bozosanga te ko soutenir ngai merci na bana latini wata mobimba tata apambola bino toloba ki biso toza pona ko défendre ba valeur ah bisous tout ça pour nous défendre ma valeur. N'attends qui message Juana. Pardon Tracy. Ce qui possibilité Zali. Balancer ma combo news sur Yabatu. Mokilie Mona. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko ako fandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defoate. Chez Djonga de. Chez Djonga de, awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba
lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisso ya kotumba esengali koyebake chez Jonga de bafongola ka ko banda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse zakaka se moko chez Jonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance lala ka awa na ndenge ya deux fois te chaque vendredi boba na kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya sakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betu e bao difference yena Tele, mone, namiwa, ya nani? Che Jonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Jonga. La Congolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La tata King, Che Jonga. Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non la messe c'est quoi qui s'en a chef ma mère m'a passé l'aine à qui c'est parce qu'il m'a dit de me faire trop sur la piste qui se grave Docteur Pichu Tondele, dans un pharmacien et formation, dans une formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie, et puis dans un master, dans un niveau à l'université Marie Ngouabi, puis dans un niveau à Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans un livre, dans le laboratoire CRMTA, ou dans un laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la nzete na biso ya Congo. Qui est nous sommes au monde à la CRMTA et subir essais toxicologiques et puis essais cliniques. Et ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et puis qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la santé, c'est-à-dire ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, il y a mis sur le marché au niveau il y a Mboka et puis les bandes il y a Mboka. Mais qui si on est dans produire la CRMTA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres dans la mort. Bisso, na batradi thérapeute ou naturo thérapeute. Et où y a mis ça?
Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bon, les là qui trop. Oh, et si ka ya bino moko ezali te boye ba ke Djonga zuli bino solution. Azu et si ka ya ye moko a ko fandi sa idéologie. Et si ka oyo ba congolais tout. Ba ko banda ko ya ko koutana na ndenge ya defwate. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa, boko kouta. Biloko nyonso bolinga ka ya kotumba. Loko la ntaba ya ki toko pe lengi. Soso ya kotumba. Ngulu ya kotumba. Poisson ya kotumba. Et sengali ko yeba ke. Chez Djonga de. Ba fongola ka ko banda mokolo ya mardi. Ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali ko lala. Adresse zaka kase moko. Chez Djonga de. Weekend. Boza deja ya ko sepela. Po awa. Ambiance lala ka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi. Boba na ko zwa Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepeli sabino nandenge ya ko sakana te. Oza ko lia. Oza ko mela. Oza ko bina. Pe chaque samedi. Eko banda ko zalande CNN. Alligator. Na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defwate na ba kunga ya ko sakana te. E pi chaque dimanche. Sombele suka bisanga. Ndebo ko zwa le grand chanteur. Emele alias de Mingongo. Yende muta ko nandeko palo la awa. Boko sentir betu e ba ou difference. Yena Tele Mone Namiwa Yanani Chez Djonga de. Oui frère Mabi Djonga Futur Nous te reçons la 50 boîte. Le tata King Chez Djonga Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko Chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Les lots me mêlent une triple action. Na combo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café. Et pour na couper sa kimia na ba vie na biso. Pourquoi tu bengi ya mo triple action? Maxi Bio Café. Ils allent couper sa solution à trois catégories ya ba problèmes ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café. Ils allent couper sa endurance, pe efficacité sengeli. Yami balé. Maxi Bio Café, ils allaient aussi sa graisse nyonso na nzoto. Au pire couper sa yo taille au yisengeli, libumu ata soki mokete. Ya misato. Au pour na baiba mesala ko sala mo sala ya pasi mokolo mobimba. Na se ya moyi, tout pe na se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient couper sa yo vitalité pe énergie ya ko sala mo sala makasi ou ta mokolo mobimba. Bo simba ete Maxi Bio Café, sala mina ba plante naturelle pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour na ko bénéficier na triple action pour na baibazali na mikili ya poto baibalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etia miwana pe na ba adresse auto tili bino Maxi Bio Café et pour na ko pesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezope sans auto kolongono. D'abord, avant tout, il y a une liste, tu as vu Congolais, boye. Album légende sur le marché. Les Congolais ont été consommés, ils ont consommé Mbembe. Ah, Mbembe, ça qui est tout comme ça. Congolais ont été dans la plateforme sur la Kofi. Ils ont consommé album dynastique, ils ont été titre à Nzembo. Tu as vu Mbembe, tu as vu Porte Rouge, tu as vu Femme. Femme, c'est-à-dire maman. Ouais, album légende. Ouais, album légende. T'as un oh là là. Hey! Ah, nzambe, surtout parti à oh là là. Et zo sepele sanga makasi, nzo mi tout na kofi. Ah, na ningi na là là. Na boma mwinda, ton antika mwinda polele. Ah! Na là là mutakala, ton là là na bilamba. Ah! Te kofi olomide. Aza. King Muteba. Ouais, yembeli Adolphe Muteba, tila mwinda. Muteba, tila mwinda. Yembeli trésor public. Pour nous, nous avons l'État, nous avons un trésor public et nous avons Julie Kazé, Ayembeli Payé, Tibolès,
Chibola. Chibola. Femme d'affaires. Femme d'affaires. Femme responsable. Femme responsable. Merci. Biberon pesa na kati. Et puis il y a Samuel Eto. Vraiment. Ozomuna ke Kofi azongi si batuli susu na monde musical oyo tozela ki yango emona na kite. Hein? Tozela ki yango emona na kite. Et puis côté la Kofi ninga zo bete la musique. Et yembeli ya Kofi na ba titre banzembu. C'est rare mon monotonie na kati. Hein? Ozo senti différent ya banzembu, différent chanson, différent rythme te Kofi aza makasi. Ba kombo e bimi déjà. Ba kombo nyoso zo mona oyo Kofi abimi si. Ba kombo wana nyoso ya batoyo nazo mona awa. Eza ba kombo ya ba irresponsable. Ah! Eza ya ba kombo ya ba immature. Bato baza na maturité te. Bato ba yebi ko protéger culture te. Culture ba protéger kayango. Au moins na kati nzoto a Kofi. Culture eza na kati. Culture ya Kofi, et sa culture ya Kofi félicité, na âge à 67 ans, 23 albums, pe album wana nyonso ebeta, ba kombo o nyonso va bimisi awa, na eko tel na eko réfléchir à l'obagite, mopo o abimisi ba kombo po na nini, et sa ba kombo yo ya batu o yo ba pesa ka bango ba mbongo po ba loba mabe po na Kofi, ah, ba kombo nyonso moni na liste. Ya bato ba kotanga kombo a Kofi ba kokanga bango baza parmi bato batanga kombo a Kofi na nenga mabe. Ce sont des irresponsables, même ya ba foyer na bango, même ya ba vie na bango. Ah! Même ya ba foyer na bango, même ya ba vie na bango. Bato ozo mona. Ba sali mabe makasi. Kasi na ko bakisa boye. D'abord décision au Kofi a zui. Eza po na bato balobaka komo nena ninga mabe. Ah! Eza po na bato balobaka komo nena ninga mabe. Ba misusu na yoki ba komi na ba commenter ba lobio lokola boyi na kombo a Kofi. Biso to kobenga ye Antoine. Ah! Obenga Antoine. Obenga Kofi. Lokola liste na yo kombo na eza na kati ya liste. Loba kombo ya Kofi na ndenga bien. Naza ko appuyer décision oyo bakanga bango ba sala ba prison. Ah! Naza ko appuyer décision bakanga bango ba sala ba prison. Kasi, eza na mutu moko ya mbongo ebele na mboka oyo, soki pasaka na mbongo ebele, soka saka na mbongo ebele te, eba na kati. Babuwa kangayi na bapodiomi na bango, bilamana nge katana. Na deklara bilamana ngayi, na deklara kaka bilamana nga bafuta, me achanga na prison. Ah? Na deklara bilamana ngayi ya pamba, yeko mutu wa mbongo la futa kabila mana kimia. Me andima changa na prison. Na lala 10 jours na kati ya kasho. Kasi. Mle mimi mutu wana. Mutu ya zo finga bafuwa ya batu. Mutu ya zo finga libote ya Kofi. Mutu ya zo finga mademi sindi leker. Bazui ba kangise po na kopesa ye punition. Ya yeko bimisa ye. Ah? Ya yeko bimisa ye. Setadiri batu ebele na mboka oyu. Tozo mona bango loka bazaba responsable mais bazaba irresponsable. Et loko wana. Ah! Naninga ka commentaire na kata matia na ngai. Bazaba irresponsable. Na uti ko tela Karine Mokonzi. Nzoka tangu bakangaka ngai. Karine a publié ka na ba page na ye. Ba benga Karine po Karine a supprimé ba page wana. Bozo bosana ba passe yo biso to moniter na ba Karine Mokonzi. Omoni tevo zo mona tevo YouTube atebele ba ina lo yenge. Tuna ba Frank Stemai, ba ebi so ba pasto mona na bango. Tuna ba Karine Mokonzi, ba ebi so ba pasto mona na bango. Lelo ti ba zo nomenga Goldberg a YouTube. Sheni nyonso ya Kongo ya YouTube. Elo nangeza na kati. Ah! Sheni nyonso. Lelo to zo mona ba sheni ebele, misisi a vandi a yeko kritike nga papa. Po vana na sheni wano lo ba bilobele zo loba, se mwa. Ezanga Goldberg à YouTube. To pesi ba chaîne belé valeur lelo na mboka. Batu bazuya bazo vanda bazo loba. Kasi. Batu nyonso batie ba komo na bango na liste. Omoni mutu atinda gabino. Boya koloba mabe pona Kofi, soit disa ba wangila. Ah! Soit disa ba wangila.
Banyé na bangoti le laisse na dal ya Koffi Olomide. Ah! Badel na ah papa na to bimisa biloko moko lelo suka. Tala ka omoni biloko na bimisa lelo. Tala. Omoni na ko sa yote. Hmm. Tokai. Koffi Olomide a boko libatu. Te. Mon fleuri ozo mona mon fleuri. E boko libatu na ndako a Koffi. Bino ba nye na bino eza na dala Koffi. Ah! Est-ce que Koffi nye na eza na badali na bino? Ba mama bo limbi sana bi misaga bi logo. Tokei! Bo limbi sana bi misabi loko. Tokei! Ba wangila! Ba wangila! Ba nye na bino eza na ndako a Koffi. Ah! E loko wana matye ko ah! Listete! Ba masuba na bino eza na ndako a Koffi. Me Koffi a suba na bandako na bino te. Ba wangila na zolo ba bien, ba nye na bino, na ba masuba na bino, eza na mam na mon fleuri. Eza pa Koffi Olomide. Koffi a suba na bandako na bino te. Koffi a suba na bandako na bino te. Lelo, liste bimi. Bolo baka malamu pona Koffi, po batu wana nyoso wana, soit disant, Koffi mutaboko li bango. Ba liye na ndako a Koffi. Ba lati na ndako a Koffi, ba meli na ndako a Koffi. Mm. Les lo soit disant, ba comment ko lo ba ke ba uta na ba orchestre nyoso wana. Boyeba na pona Koffi Olomide. Ah! Boyeba na pona Koffi Olomide. Ben grand. Ben grand. Boza ben grand. Ngai soki na ki mutu moka solo ba mabe pona pasteur de la foi. Nako pense na ko bimisa michopone na maboko. Eloko wana? Ah! Nako panze nako bimisa michopone na maboko. Koffi Olomide fois à la protéger. Batu bazo fingi si sa Koffi lelo. Eza bano ya bote o ba nye na bango eza kuna na mwa fleuri. Ah! Papa, oza wapi? Nazalia, oza wapi? Tokei! Nani o Koffi a boko lite? Hmm! Nani o Koffi a pesi elambate? Mm. Nani o Koffi a pesi souliete? Ale sabino aboko labino. Papa, natanga ba komo nabino ndebo anego wela potopoto didiston. Ah! Natanga ba komo nabino ndebo anego wela potopoto didiston na banego tika. Boni boyeko? Oh! Bozuye na mon fleuri avant répétition. Bolé makayebu bolé na bakuanga. Ah! Baso peso ma inaver ozo mono rotonda tozo kono la na mai tina pompi. Vous les wangila, vous blaquez avec les gens, et comme ils n'y les lots Koffi, à comme un moutoumabé, les lots Koffi, à comme un doki, bobo seni bola mounion sur la Koffi, boni boyeko, katela isogi yo mela soupe nanda wa Koffi te, ah, katela isogi yo souma na toilette à Koffi te, katela isogi ba niena yo, ti le nozo dérange biso, et ça n'a d'aller à Koffi. A l'été mouna wago loba, oh yo togo boma yo, ah, Bozaba assassin. Vous êtes des assassins. Metoza awa. Moukolo Koffi a kon lakela. E gozwabino. Ah! Moukolo a kon lakela gozwabino. Soga son lakela te. Kwa sa tate a moutema mounene. Koffi a latisi. Koffi a bokoli. Koffi a lalisi. Le loto komi batu. Tous à la reconnaissance. Nous sommes là qui nous avons dit papa nous avons dit que nous téléphone. Dit que attention. Papa wana a souffert pour nous avons dit que ce soit un problème que nous avons dit que famille, faut que protéger Koffi Olomide. Vie privée Koffi, nous avons dit que nous avons dit que vie privée à Koffi Olomide. Papa, togo kangayo tout la siko mutu ya kobi misabino, aya kobi misayo. Ah? Togo kangabino tout la siko mutu ya kobi misabino, aya kobi misabino. Loko la bosse la ba relaxion ba magistrat, to yebi yango, to yebi ba biloko wana. Mboko zo mona, soko moni ba kangiyo, tuna mutu a kangisyo, tuna na ekolo a magistrat. Grand foyer en a leki, biso to vivwa yango. Et puis au tel niveau, tu vas au kangayo bangala na bangala. Ah? Et comme il y a. Si vous avez un avocat, c'est colonie.
tuna machia zekoni biloko na loba baba konzi ba yoka po injustice c'est ça ma casse na mboka na biso mbadi listo na baba netai ozomo na biloko yo tala siko na minute yo ozomo na ozomo na ke ba golu fe de gol la basa ko evoluer bien ko le ba wangila ah Ozomu na bizorbi et kangi 33 chansons nyo so bango ba betaki. Ah Ozomu na c'est-à-dire eza na nenge na ngoyeli. Mokilu eza compliqué. Et luko na koyebi saba wangila boti ka vie ya Didiston na papa na ye. Ah Bozoko ta vie privée ya Didiston na papa na ye. Le grand mopo opona nini? Bango ba bazoko tango. Ba to bazo tia des autres makasi. Na vie privée, y a Didiston, na le grand mopao. Et c'est ba wangila. Ah! Et c'est ba wangila. Baso luka ba kota na vie privée ya batu. Et zalagate. Mathieu Bonché, na ebisyo toza awa. Moutou ako kangamaturo yo. Ako luka mouta ko bimisaye. Ah! Et ne ego comprende. Batu basu yako sala ba intervention ko bimisa batu. Bangone batu batinda ka ba fingela bango batu. Ah! Bangone batu batinda ka batu ba kine ko fingela bango batu. Ndo moni ba ego kreye ba des autres. Botika via Kofi Kimia. Botika via Kofi Kimia. Liste se bimi. Liste se bimi. Ah! Liste se bimi. Liste se bimi. Naba pasteur bako kangama. Ah! Naba journaliste bako kangama. Papa, ils sont bêtes non 7 ans on a ndolo na Kimia. Tant que mon père bako c'est là 3 ans ah na ébité hein. Tata Pablo na suka. Topé sa mbote na mokonza sika. Josué Lokasa. Josué Lokasa. Na liberté. Na liberté. Mokonza sika. Toza la Josué. Na masina wana kak. Toza la maître Serge Mundu. Toza bena maître Serge Mundu. Espoir aba na tchangu. Tata Pamola Josué Lokasa. Tata Pamola Kokodema. Steve Tata Pamola. Gelao Makelafe. Gelao Makelafe. Tata Pamola bino nyoso. Ndenge bo assiste biso. Na émission Oyo mutakana na nkolo ayaki koloba bo oya zwi ngo mabe etalié ngai pe na za mo continent mboka Oyo 2023 na zo postulé na présidence ah 2023 ngai tata mo continent mboka Oyo e bi magalo ka ba black boy tangu na okoma ngope e komi o boy na boy boy na boy ozolanda Tata Pamolo pour Namoussala. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Osama Kassi, vraiment Mathieu Bonché. Ah! Nandimio. Ah! Ce que j'en ai chroniqueur dans la zone d'Ima. Nandimio. Au moins, il y a un bâton qui est liste. Ce sont des chronifouati. Ah! Ce sont des chronifouati. Voilà, merci beaucoup. Au Patrick Kani. Image, merci à vous. Ah, Patrick Image. On se retrouve la semaine prochaine. Merci à Sam Kunku, le nécessaire. Sam Kunku. Il y a des gols matin. Merci Nabana Tchang, Toubali Lingarabiso. Donc, Joël Koubouyouyou. Merci Nayo. Et na profiter na pe sa merci na la joie Amado Pichuna Keina la patronne Jidite Pablo Litena et merci beaucoup Nishibanzi la fleur du jour na benginga te te bo solo écoute écoute Patricia Chungu on se retrouve la semaine prochaine merci bye.